Ingeta, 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 la famille. Bokota, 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 bokota. Awa, dossier sur dossier, matière sur matière, makambo sur makambo, la famille. Kolala kolamuka na ya somo, kolala kolamuka na makambo, kolala kolamuka na mokili mawa te. Bandeko na nga, ezosala pasi, pasi mingi na motema, ezosala pasi, pasi ya makasi, ezosala pasi, pasi mpenza ya kosakana te. Kane toyebisaka bino toujours et encore: tambola na yo mokili, omona makambo, tambola mokili, omona ya somo, tambola mokili, bandeko na nga, osentir que non, makambo ezali dossier ya kosakana te, ezali dossier sur dossier, affaire sur affaire, na ndenge moko ya pas possible. Grande est ma joie de vous retrouver encore cet après-midi, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut, salut, cher Bouchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, ya lelo toye, bandeko na nga, na sango moko ya pasi, sango moko ya mawa, sango moko ya kolelisa, sango moko ya kosala pasi mingi na motema. Bandeko na nga, lelo na ye na dossier ya papa na biso Matou Samuel. Nabandi ebele ya bato bayebi le frère Matou Samuel, ebele ya bato bazala béni na banzembo ya frère Matou Samuel, ebele ya bato bazala mpenza babika na bibelabela na nzela ya banzembo ya papa na biso Matou Samuel. Lelo oyo, bandeko na nga, toye na sango moko ezosala nga moko pasi na motema, esali nga pasi ya makasi, bandeko na nga. Yango nakolinga topartager sango wana na bino ensemble. Mais avant na ya kokɔta na mozindo ya mwa makambo na biso ya lelo, ekozala malamu et encore malamu mingi na ya nanu kosensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote na nga na ye moko Linda Bukulu, Bukulu ya Balinda. Bambote na Madame Gracia Mpoi, napesi bambote na mama Lisi Mpito, Mpito ya Balisi. Bambote na nga na mama chérie, mama d'amour, mama Eugénie Zemanga. Napesi bambote na ye moko Franes NM, Franciel NM et pourquoi pas leur tonton international, tonton Amos Kazadi, et sans oublier Madame Naz Kazadi. Bandeko na ngai, ekozala malamu et encore malamu mingi tolanda nanu spot, tozozonga nsima mpona koya kocontinuer analyse na biso kaka ndenge esengeli, na ndenge moko ya kitoko. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe, kimobali esalaka te mpe eza mokie, mama azosepela te na mbetu na gavke, elamuki, feti ezongi, bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana. Yoka bien: dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpo na loposo, totikali nsima te: vergetures babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka, na 2 jours. Jour ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpona bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavker kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te o. Na kisi ya comprimé mpe injection na Gavker ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavker okosepela. La santé n'a pas de prix, la famille. Kane toyebisaka bino, batela santé na yo. Soki okobatela santé na yo te, motu moko te akotikala kobatela santé na yo te. Yango eza toujours ya motuya. En tant que motu omoni te na nzoto na yo ozomiyoka bien te, malamu benga Gavker na lombangu aya kosunga yo na ndenge mpe na système moko ya kitoko mpenza mingi makasi. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu, habari njema. Gavker aye na basolution ya makasi ya oyo etali makambo ya kobota. Toyebi ke lelo oyo na bacouple ebele baza na baproblème ya mabota, mais la plupart des cas tomonaka ka mwasi. Omona bafamille komi koloba famille ya mwasi baza na kindoki, mwasi oyo azokoka kokanga zemi te, mwasi oyo emataki ekitaki, ezalaka ka bongo. Yango bandeko na nga, ka ndenge ezalaka na ye mpenza na système moko ya bien, na système moko ya gu na ye koyebisa bino habari njema, bandeko na nga, na ndenge moko ya malamu. Gavker, basolution ya makambo ya mabota ezali. Ka nde toyebaka biso nyonso, eza na bato mosusu tomonaka na bafilme, omona bazoloba makambo ya kolongola maki epai ya mobali, basangisa na ya mwasi, esala mwana. Tomonaka bana mosusu bakolaka na bamachine, tomonaka mpe bafemme porteuse. Basolution wana ekomi na Gavker na ndenge moko ya kitoko. Soki oza besoin na bainformation ya malonga, oza na besoin oyeba makambo ndenge ezosalema, ekozala malamu benga Gavker na banimero oyo bozomona ezodefile, ezosala badefile ba na babande d'écran. Soki omoni ke nimero wana, peut-être oza na telefone, banimero wana eza moke moke, moyen omona eza te, benga biso na banimero oyo eza na nsima na ngai ya deux numéros. Okoki kocontacte biso, tokotia bino en contact direct na Gavker. Voilà, bajoyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazocelebre baanniversaire na bango mokolo ya lelo. Nayebi ke boza ebele oyo kilelo oyo bozocelebre baanniversaire na bino. Ka nde nalobaka toujours et encore, kocelebre anniversaire ezalaka nango lipamboli. Ebele baza lisusu te, ebele baza ya kokufa, mais soki de ton côté Nzambe azobomba, Nzambe azobatela, Nzambe aza elongo na yo, eza toujours et encore malamu koyaka kocelebre anniversaire na ndenge moko ya malamu. Yango Etoile Nines TV na équipe mobimba toye mpenza kosouhaite bajoyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazocelebre baanniversaire na bango mokolo ya lelo. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso oyo baza na matanga. Tolobaka toujours et encore, ntango matanga eyaka, la famille, eyebisaka nango motu te ke no lelo nazoya, lobi kuna nazokende te. Matanga eyaka na cadre nango, na système nango, la famille. Yango Etoile Nines TV na équipe mobimba toye mpenza kopresente basincère condoléance na bandeko na biso nyonso oyo bakufeli mama, papa, tata mwasi, mama kulutu, oncle, yaya. Toye mpenza kopresente basincère condoléance na ndenge moko ya malamu mpe na ndenge moko ya kitoko. La famille, chaîne na biso Etoile Nines TV ezalaka chaîne moko commerciale. Oza na business na yo osalaka, oza na mosala na yo ya maboko, oza na kompani na yo, oza na besoin eyeba na mokili mobimba, oza na besoin bato babetela yango sango, en tout cas contacte biso, tokosala ke kompani na yo, mosala na yo ekoyebana, to biloko oyo otekaka okozala na clientèle ya malonga na ndenge moko ya kitoko, hein, la famille. Voilà, sans plus tarder, toyebi biso nyonso histoire ya papa na biso Matu Samuel, ndenge akufela basi na réseaux sociaux oyo eyaka nde moto, eyaka nde mbutu-mbutu. Mais finalement, ka ndenge tolalaka tolamuki, papa na biso Matu Samuel de son côté azwi mpenza courage, alobi non, trop c'est trop, il faut naya kotia clarification na basango nyonso ezotambolaka na bareseau sociaux. Ekozala malamu naya kotia nyonso. Na pwasa bato bayeba combien ya basi oyo papa Matou Samuel akufela. Bandeko na nga, en tout cas explication ya papa Matou Samuel esalaki nga pasi na motema. Sans plus tarder, natiela bino nanu sango yango, toyoka yango biso nyonso, hein? Toyoka yango et puis nga na kozonga mpona koya kosala analyse na nga ta nde tomesana kosala baanalyse. Eza sango moko, la famille, esalaki nga pasi ya makasi, sango moko ya mabe, E Nzambe, na mokili oyo yango balobaka, tojijaka bato te sans toyeba le pourquoi moto asalaki boye, moto akendaki, moto azongaki. Tozalaka pressé pressé ya kojuger te. Voilà, toyoka papa na biso Matu Samuel. Naza moto ya liboso te. Parfois po eza Matu Samuel yango, mokili ebalusaka yango, elobaka si comme je suis la première personne akufeli, mais eza pasi, eza moma pasi. Mpe à César, nga na perdre basi mibale. Mwasi ya liboso ezalaki mama Titi. Après 14 ans ya mariage, c'était pas facile. Nabalaki très jeune parce que nayebaki ministère naza nango ezosenga bagarde fou. Mais Nzambe asali autrement, c'est la volonté de Dieu. Soki ezalaka mpona mbongo, alingaka kufa te, parce que j'avais des partenaires qui me soutenaient. Nzambe asala oyo eza mokano na ye. C'est oyo eza télévision, tokoba badetail mosusu te. Nabi nakoka boye te. J'ai dit, mais Dieu, je reste avec les enfants, bana mike. Nabi Nzambe, qu'est-ce que je dois faire? Atikaki wana bana boni? Atikaki ngai, à l'époque atiki ngai na bana 5. 5, ok. Bana 6. 6, ouais. Ntinga na bana 6. Alors natikali, ezalaki facile te. De namoni lokola mokili ekomolili, comment je dois commencer encore, recommencer? Bon, nalobi Nzambe, nakoka mpe kindumba te, eza vie na nga te. Bano baza mike, mosala na yo esenga mpe garde fou. J'ai pris le courage, j'ai dit, bon, c'est la volonté de Dieu. Nde naye kobala mama Kapi. E mama Kapi lisusu, après 13 ans, aye kotika biso. Mama Kapi, mama Titi ezalaki après 15 ans, mama Titi après, mama Kapi après 13 ans aye kotika biso. Na bana misato. Na bana misato, Exaucé, Anaïs et Jonaris. Voilà, ezalaki mpasi, eza bavie eza sombre. Omoni oleki na problème, bato bazosala na bainternet, bazosepela, mais bazoyeba te comment tu es en train de vivre na moment wana na bana. Ezalaki facile te. Je dis, Seigneur, nalobaki na kiti, nakendaki koloba, Nzambe, soki Nzambe eza na eloko moko mabe ongamba tu nasala, longolaka na mokili. Oh Seigneur. Longolaka na mokili, Nzambe. Azolela. Osibiro nyonso. Seigneur, nasalelaka yo, nayebi mokili te, nayebi ekobo te, nabima na mwasi ya motu te, mais pourquoi? Mais c'était la volonté de Dieu. Voilà. On vous sent très ému par rapport à likambo. C'est vrai que makambo elobama mingi autour ya lisolo oyo, ça fait partie de votre parcours, raison pour laquelle tu évoquais en haut. Ah, désolé par rapport ya attitude, émotion na plateau. Obligé ya koloba. Voilà, c'est ça. En plus mpe liwa ezwaka moto nyonso. Naza moto ya liboso te. Parfois po eza Matu Samuel yango, mokili ebalusaka yango, elobaka si comme je suis la première personne akufeli, mais eza pasi, eza moma pasi. Mpe à César, nga na perdre basi mibale. Mibale. Mwasi ya liboso ezalaki mama Titi. Après 14 ans ya mariage, c'était pas facile. Nabalaki très jeune parce que nayebaki ministère naza nango ezosenga bagarde fou. Mais Nzambe asali autrement, c'est la volonté de Dieu. Soki ezalaka mpona mbongo, alingaka kufa te, parce que j'avais des partenaires qui me soutenaient. Nzambe asala oyo eza mokano na ye. C'est oyo eza télévision, tokoba badetail mosusu te. Nabi nakoka boye te. J'ai dit, mais Dieu, je reste avec les enfants, bana mike. Nabi Nzambe, qu'est-ce que je dois faire? Atikaki wana bana boni? Atikaki ngai, à l'époque atiki ngai na bana 5. 5, ok. Bana 6. 6, ouais. Ntinga na bana 6. Alors natikali, ezalaki facile te. De namoni lokola mokili ekomolili, comment je dois commencer encore, recommencer? Bon, nalobi Nzambe. Nakoka mpe kindumba te, eza vie na nga te. Bano baza mike, mosala na yo esenga mpe garde fou. J'ai pris le courage, j'ai dit bon, c'est la volonté de Dieu. Nde naye kobala mama Kapi. Et mama Kapi lisusu, après 13 ans, aye kotika biso. Donc mama Kapi, mama Titi ezalaki après 15 ans, mama Titi après, mama Kapi après 13 ans aye kotika biso. Na bana misato. Na bana misato, Exaucé, Anaïs et Jonaris. Voilà, ezalaki mpasi, eza bavie eza sombre. Omoni oleki na problème, bato bazosala na bainternet, bazosepela, mais bazoyeba te comment tu es en train de vivre na moment wana na bana. Ezalaki facile te. J'ai dit Seigneur, nalobaki na kiti, nakendaki koloba Nzambe, soki Nzambe eza na eloko moko mabe oyo matu nasala, longolaka na mokili, longolaka na mokili. Nzambe, pourquoi nakosubir oyo nyonso? Seigneur, nasalelaka yo, nayebi mokili te, nayebi ekobo te, nabima na mwasi ya motu te, mais pourquoi? Mais c'était la volonté de Dieu. Voilà. On vous sent très ému. Voilà, de retour la famille. Nabandi ebele ya bato bauti kolanda makambo oyo touti kobetela sete, touti koyoka epai ya papa na biso Matu Samuel, hein? Ebele ya bato touti koyoka combien papa Matu Samuel aleli awa na émission. Bon, oh, ezosala pasi bandeko. Tomitia nano na place ya papa Matu. Déjà dès le départ, la plupart ya Bacongolais totraita papa Matu Samuel na bakombo nyonso, surtout après témoignage ya mama Kapi oyo basala na Matu Samuel 13 ans. Mama Kapi abimisa baaudio moko ya somo koloba combien papa Matu Samuel aza moto akisi, combien. D'ailleurs, émission wana nasala yango kala, ya de cela presque 2 ou 3 ans oyo nasala émission wana na chaîne na nga, na baaudio wana ezalaka. Alors la plupart ya Bacongolais bamemama kaka na baaudio na émission oyo mama na biso Kapi asala mpona pasteur, mpona papa na biso Matu Samuel. Toyebi ke na mabala mbutu-mbutu ezangaka te, mais la plupart, surtout ya makambo, biso basi tozangaka maîtrise. Soki oza na mobali, boswani, la plupart ya basi oyo omona akomi kozwa makambo na ye nyonso, akomi kobimisa yango libanda. Omona mwasi akomi komema nyonso, akomi kobeta masolo epai ya bacamarade, mais toyebaka te baretombées oyo ekozongelaka biso. Et surtout basi, ngai nalobaka basi ebele, eh? Nayebi te soki eza eloko moko ya kitoko oyo Nzambe akela epai ya mwasi. Mwasi soki alobi akosa yo, mwasi akoki kokosa, ondimi na kondima keno makambo oyo mwasi azoloba eza ya solo. Ezalaka bongo, eh, la famille, toloba ngo ezalaka mingimingi bongo. Mwasi soki alobi akosa, akokosa, mokili mobimba akoki kondimela ye. Nalobi te ke non, mama na biso Kapi akosela papa na biso Matu Samuel te, mais nalobi kaka lokuta ya mwasi ekendaka toujours et encore. Alors na makambo oyo nyonso, bandeko na nga, nabandi ebele ya bato touti koyoka papa na biso Matu Samuel abota, abala plutôt. Donc mwasi oyo aza na ye, mwasi ya poto oyo abalaki, nde mwasi na ye ya misato. E soki tozongi nsima na basi na ye nyonso, ya liboso basala na ye 15 ans, ya mibale 13 ans, ce qui fait 28 ans. Donc basi mpenza mibale oyo avanda na bango, eloko eyaki kosala keno baya kokabwana eza liwa. Lelo oyo tozoebeta lisolo ya papa na biso Matu Samuel parce que aza personnage public, yango tozoya kobeta masolo ya papa Matu Samuel. Mais toyebi ke na bafamille na biso, na baconnaissance na biso, toza mpe na genre ya bapapa oyo bakufela basi. Ya même de ces papa oyo bakufela 8 basi, bakufela 5 basi. Tokoya jamais kobeta lisolo na bango te. Pourquoi? Parce que baza bapersonnage public te. Soki lelo oyo bato balingaka koya kosambwisa papa na biso Matu Samuel. C'est parce que bayebi ke papa Matou Samuel aza personnage public. En tout cas, nasepeli vraiment na sortie médiatique ya papa na biso Matou Samuel. Eloko kaka na koloba na situation oyo nyonso eza ke papa Matou, zalaka makasi, zala makasi. Mokili etambolaka nango ka bongo. Mokili oyo babambaka biso biloko oyo tikala kosala te. Peut-être ka na liloba moko olobaki, bato bakomi kochanger maloba na yo. Kutu alobaki sikoyo na liloba wana, okomi komona bato mosusu bakomi kosalela yango développement ya makasi kaka na liloba moko olobaki. Peut-être yo olobaki yango ata na baintention ya mabe te, peut-être yo olobaki yango ata na ndenge ya mabe te, mais tellement ke Congolais aza motu moko azwaka kaka mwa likambo ya 2 minutes, akoki kodévelopper yango esali 20 minutes. C'est ça un Congolais. Alors eloko kaka na kosenga na yo eza kaka courage. Deuxième des choses, eloko kaka na kosenga na papa Matou Samuel, limbisa na babiso oyo nyonso tokota makambo na yo. Surtout moi, je me rappelle na émission ya mama Kapi oyo nasala. En tout cas, bandeko na nga, ezalaki émission moko esalakaki nga mpasi, surtout ke na ebandeli wana tozalaki mpenza na barecherche ya makasi te neti oyo toza nango lelo, parce que lelo oyo soki dossier eye, avant tolekisa yango na bachaîne na biso, tolingaka mingimingi kosalela yango mpenza mpenza, toluka bainformation nyonso ezala ya solo. Mais tosala na biso na batemps wana parce que oza na besoin ya visibilité, oza na besoin émission na yo mpe epanza na mokili mobimba, eza bongo. Mais lelo oyo toyebi te makambo oyo papa Matou abimisi eza ya solo to eza ya lokuta, mais ye moko kaka nde ayebi na Nzambe na ye. Ka nde Bible eyebisaka biso: "Ne juge point afin que vous ne soyez pas jugé." Nakoki jamais kojuger papa Matou Samuel parce que nayebi te alliance ya ye na Nzambe. Ndenge toza boye, mutu na mutu asala baalliance na ye na Nzambe. Nga naza boye, nasala baalliance na nga na Nzambe. Yo oza olanda nga, oza na baalliance oyo osala na Nzambe. Donc na se ya moi, mutu na mutu asala alliance na ye na Nzambe, eza mwa bongo. Donc na minute oyo, papa na biso Matou Samuel aza na bana 9. Toyebi te na mwasi na ye oyo ya misato soki basi baboti, mais selon barecherche na biso, bainformation na biso, nanu baconfirma biso te. Donc toyebi kaka ke non, papa na biso Matou Samuel aza na bana 9. Na bana 9 wana, abala basi misato, basi mibale bakufa. Eza te ke non, adivorsa nde ake kobala mwasi mosusu. Ndenge tomonaka bato mosusu, adivorce mwasi na ye liboso pour ke amona, amonaki mwa sœur moko boye aza na Poto, adivorce nanu pour ke abala mwasi mosusu. C'était pas le cas avec le frère Matou Samuel. Donc ye mpona kobala, abanda ozela mwasi akufi, alendi aye kokota lisusu na libala lisusu. Eza mwa bongo. Eza na partie moko oyo nasepelaki nango, oyo papa alobi: "Nasala ekobo te, nabima na mwasi ya motu te." Hein? Bapapa, bino bozolandaka ngai, s'il vous plaît, je sais que vous êtes nombreux oyo bolandaka mama Etoiline. S'il vous plaît, bapapa, s'il vous plaît, mwasi ya bato, mwasi ya libala, babimaka na ye te. Mwasi oyo oyebi ke mwasi wana azalaka mariée, okoki jamais kobima na mwasi wana te. Pourquoi? Parce que basi wana bazalaka na malédiction ya makasi koleka ta mwasi oyo aza na ndako ya libala te. Basi ya mabala, yo mobali osi obali, okoki jamais kobima na mwasi ya motu oyo mpe aza na ndako ya libala. Okoki jamais kobima na ye te, eza bamalédiction. Yango bomona bapapa ebele, ngai nalobaka toujours, bapapa ebele bakufaka avant basi. Eza na bapapa oyo baosala mosala makasi, basi basungaka bango te, mais eza mpe na bikotakota oyo mibali ebele bakota. Ozobima na mwasi ya bato, oyebi te bamilimo nini mwasi wana atambolaka nango, parce que ntango azalaka na mobali na ye na chambre, ntango bazalaka na mbeto, oyeba te milimo nini oyo ebimaka na nzoto ya mobali na ye, ezokota ye epai na ye. Sikoyo basi ya bongo, aza mwasi oyo babala na mbongo, mobali mpenza afutela mbongo, mobali mpenza abimisa mbongo na ye ke non, nabala mwasi oyo. Sikoyo na bafamille déjà ya mwasi wana, na bafamille ya mobali wana, eza na baloi oyo déjà badéclara na bafamille na bango, eza na makambo oyo baloba na bafamille na bango. Siko ntango ye azobimisa dot na ye wana, na dot na ye wana eza na makambo oyo déjà ekɔtaka epai ya mwasi oyo ezalaki ya famille na bango. C'est pas pour rien oyo tomonaka mwasi soki abali, achangeaka directement nkombo na ye, azwi nkombo ya mobali na ye. Donc andimi bamilimo nyonso ya famille ya mobali na ye. Sikoyo yo oza na yo na mwasi na yo na ndako, ole opartageaka bamilimo na yo na mwasi na yo, oke kobima na mwasi mosusu oyo deja azopartageaka bamilimo ya mabe na mobali na ye. To mibatela, ekozala toujours malamu. Je n'encourage pas que non, mibali bosalaka kindumba, nazo encourage te. Ezala o nabimaka na mwasi moko oyo aza marié te te. Soki osi obali, zala concentré na mwasi na yo, zala concentré na famille na yo, zala concentré na bana na yo. Eza bongo. Soki omoni que non, yo mpenza soki ata obali ekozalaka mobulu na mobulu, malamu obala na yo te. Yango bomona bato ebele bazokokufa na bamaladi oyo tokoki komentionner awa te. Kokobala eyaka na stabilité ya makasi, surtout côté ya mibali. Soki botali bien, eza na mibali mosusu oyo aza na 45 ans, nano atikala kobala te, mais omona vie na ye eza kaka ya kotelengama. Omona ata elateli na ye, azalaka na bilamba ya malonga te. Omona ata mosala, akoki kozala mosala bien, bazofuta ye mbongo ebele na chaque fin du mois, mais eloko ya kosala malonga eza te. Le jour kaka koya kose décider que non, abala, omona mpe motu wana na vie na ye échange, na makambo na ye échange. Pourquoi? Parce que abali, azwi stabilité na vie. Ezalaka bongo. Wana eza ka conseil nazopesa na bino bapapa. Donc bapapa, bino bomesana na kindumba, ekozala malamu. Soki oza na besoin ovivre longtemps, oza na besoin ozala na esengo na vie na yo mobimba ti mokolo kokufa. Nalobi te que non, makambo na vie ezangaka te. Makambo ezangaka te, makambo eyaka, toza bato. Mais soki omoni que osala na yo kindumba te, obima na basi ya bato te, ata epai ya Nzambe omoni que makambo na yo ezosimba te, kotia mabolongo na yo na se, olobi: "Nzambe, natikala kobima na mwasi ya motu te, natikala kosala kindumba te, Nzambe, fongola vie na nga." Mais soki osala kindumba, eza babiloko mosusu ekozala mpasi mpe mawa, ekozala kaka blocage na blocage, freinage na freinage, parce que oza na bamilimo oyo ozotambolaka nango. Je suis sûr et certaine que toyokani. Nabandi mpe que bapapa ebele bakosilikela mama Etoiline te, eza ka conseil en passant. Soki mpe osala yango dans le passé, kozongisaka yango lisusu te. Voilà la famille, tokomi na mwa suka partage na biso. Ka nde nalobaka toujours et encore, biloko ya kitoko ewumelaka nango te. Permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine, ciao.